Bandeko ba ngai, tosambela o kombo ya Tata pe ya Mwana pe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, Tata ya bokasi bonso, lokola bana ba Israel bameseneki kobuta ngomba, kobeleme o boso bwa yo, mpo ya kosolola na yo, biso mpe tobelemi o boso bwa yo mpo ya kosolola na yo na ngonga oyo. Israel amesenaki kokende na tempelo mpo ya kokumisa yo, Nzambe wa bango. Ngai mpe mosali wa yo elongo na bandeko ba ngai banso, tobelemi o boso bwa yo, Nzambe, mpo ya kokumisa yo, mpo ya kotondo yo botondi. Bolamu bwa biso Nzambe ewutaka se epai na yo. Libaku ya kosolola na yo Nzambe yo moto okopesaka biso yango. Merci Seigneur, lokumu pe nkembo ezongela yo Nzambe. Pamba te obongisi lisusu ngonga oyo na kati ya projet na yo, na kati ya plan na yo. Olingi su koyoka biso. Totondi yo botondi Nzambe po butu moi okofungolelaka biso matoyi po ya koyoka biso. Totondi yo botondi butu moi Nzambe okotalaka biso na miso mwa ma bolingo. Tala tina ya esengo ya biso Nzambe ya komona te Nzambe okolingaka biso mingi okosalaka biso se malamu. Tina ya esengo na biso yango wana. Naye na bandeko ba ngai banso kokumisa yo, kotondo yo botondi. Tozali ba nzete te. Tozali mabanga te, tozali banyama te, kasi bato oyo okeli na mayele, oyo opesi bwania. Tozali ko reconnaitre bolamu bwa yo, bwania bwa yo, bokasi bwa yo na kati ya bomoi bwa biso. Yango wana Nzambe, tobelemi na yo, tobelemi epai na yo, yo sai ya bomoi bwa biso, yo kimia ya bomoi bwa biso. Tobelemi na yo Nzambe mpo ya kotondo yo botondi. Tobelemi na yo Nzambe mpo ya kokumisa yo. Zambi ozali Tata, yo ozali Mokeli, yo ozali Mozalisi, yo ozali oyo atonda na bokasi, yo ozali oyo atonda na nguya. Toye kokumisa yo Nzambe, toye kotondo yo botondi mpo na manso osali na kati ya bomoi bwa biso, mpo na bolamu bwa yo ozali kosala mpe okosala lisusu na kati ya bomoi na biso. Moko te akokani na yo Nzambe. Na bolingo, moko te akokani na yo Nzambe. Yo okotalaka biso na miso malamu. Okobatelaka biso ndenge na ndenge. Okosalaka biso malamu ndenge na ndenge na kati ya bomoi na biso. Atako mpasi ezali, atako maladi ezali, atako mikakatano ya mokili, minyoko ya mokili, Nzambe, yo ozali kobatela se biso. Ozali kosala biso malamu d'une manière ou d'une autre. Tala ntina lona, Nzambe, toye kotondo yo botondi, toye kokumisa yo mpo na bolingo bwa yo mpe mpo ya bolamu bwa yo o kati ya bomoi na biso. Zwa lokumu, zwa nkembo. Pamba te ozali Tata elongo na Mwana wa yo Yezu Kristu mpe na Elimo Santu, mpo ya bileko biso seko. Amen. Kolemba te ndeko na ngai, yo moko mpe kumisa Nzambe. Tango ozali koyoka instrumental oyo, Kumisa mpe Nzambe na bolamu oyo asali kati ya bomoi bwa yo ndenge na ndenge. Ntango mosusu omonaki ba experience ya kitoko na kati ya bomoi na yo ya Nzambe oyo asali na kati na yo to mpe na kati ya libota lya yo. Kumisani Nzambe, tondo ye botondi, remercier Nzambe na yo oyo azali kosala ya malamu mpe ya kitoko na kati ya bomoi bwa yo. Sambela ndeko na ngai. Nkembo ezala na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu, lokola ezalaka o ebandela, mpe sikawa, mpe na bileko biso seko. Amen. Ndeko na ngai, mon frère, ma sœur, toli kosambela na ngonga oyo mpo na ba projets personnels, ba projets ndenge na ndenge. moto na moto azali na yango na kati ya bomoi bwa ye. Tembe te na kati ya motema mwa yo eza na boko makambo oyo oprojete, oyo okani kosala. Toluka lisalisi ya Nzambe na kati ya ba projets ya biso. Toluka lisungi ya Nzambe na kati ya ba projets ya biso, zambi Tata akoloba te soki ye atongi ndako te, biso tokosala mosala punda. Soki Nzambe atongi ndako te, batongi ndako bakosala likambo ya malonga te, bakotonga se pamba. Totonga ba ndako ya biso, totonga ba projets ya biso, tokokisa ba projets ndenge na ndenge tozali na yango, ba mwango ndenge na ndenge, ba plans ndenge na ndenge tokani kosala elongo na Nzambe. Baye bazali ndakisa na ba projets ya ba mariage, olingi kobala, pesa projet wana na maboko ya Nzambe. Senga lisalisi ya Nzambe, ndeko na ngai. Ozali na projet tango mosusu okende mikili ya poto mpo ya kotanga, pesa projet wana na maboko ya Nzambe. Nzambe asalisa yo mpo ete okokisa yango. Ozali tango mosusu na projet ya kofungola mwa entreprise, mwa esika moko boye ekosalisa yo mpo ete okoka kozwa mwa lomeya, mwa mbongo mpo ya komibikisa to libota lya yo. Projet wana, consacrer yango na maboko ya Nzambe. Pesa yango na maboko ya Nzambe. Tango mosusu ozali na posa ya kotonga ndako, projet ya construction d'une maison. Posa wana, soki Nzambe akoti kati wana, okokokisa yango. Projet wana Nzambe akoki kokokisa yango soki opesi yango epai na ye. Oza ata mosusu na projet ya kosomba motuka esalisa yo na nzela ya mosala, esalisa yo lokola ata mosusu taxi mpo na kozwa mwa eloko, ekenda ata mosusu kotika bana na kelasi. Pesa na Nzambe projet wana ya likambo olingi kosala wana mpo te Nzambe akokisa yango. Oza na posa ko voyager, posa ya ko voyager oke mobembo. Ozali na besoin ya passeport, besoin ya visa. Pesa projet wana na maboko ya Nzambe, mon frère, ma sœur. Nzambe akosalisa biso soki tokamati ba projet ndenge na ndenge tozali na yango. Toyebisi ye, ye akokokisa yango. Ntango mosusu ozali étudiant, ozali na projet année oyo o défendre mémoire na yo. Pesa projet wana epai ya Nzambe, a accompagne yo na kati ya ba préparation ya défense na yo. Ozali finaliste mbula oyo okosala ata mosusu momekano mwa examen d'etat. Consacre sixième d'etat, sixième année na yo na maboko ya Nzambe. Examen d'etat oyo okosala, banda kolengela yango dejà spirituellement pe. Ozali kolengela yango intellectuellement, lengela yango pe spirituellement. Kozela kaka te tokoma penepene na examen d'etat po tokoma kosambela makasi te. Wana ezali malamu te. Sambela sikawa. Pesa projet wana na maboko ya Nzambe. Nzambe atondisa yo na mayele, alingisa te okoka kozwa. Osala examen d'etat malamu mpo okoka kozwa. Baye bazali na mikakatano na nzela ya kelasi, ba frais academiques ezali komonana te, ba difficultes academiques ezali mwa mingi. Yebisa na Nzambe asalisa yo, ndeko na ngai. Tokopesa mpe na Nzambe baye banso bazali menace na ba mauvais sort, baye banso bazali menace na ba rêve mauvais. Butu alalaka malamu te, bobele se ba ndoto mabe. Baye bazali menace na ba occultisme ndenge na ndenge, baye bazali menace na ba makambo ndenge na ndenge ya mabe na kati ya nzoto ya bango. Topesa manso wana na maboko ya Nzambe. To consacrer na Nzambe ba projets nionso ya bomoi bwa biso. Oyo nionso tokani kosala, Nzambe azala okati wana, atambolisa yango mpe akokisa oyo nionso ezali ya malamu mpo ya bomoi bwa biso. Totomboli mingongo place tozali mpe topesi na Nzambe ba projets nionso ezali okati ya biso, okati ya bomoi na biso mpo te Nzambe Ye mei mpenza asalisa biso. Tosambela. Mokonzi Nzambe, Tata ya bokasi bonso, okelaki biso mpe otindi biso kati ya mokili mpo te tozala malamu. Opesa biso nyonso oyo esengeli mpo ya biso, mpo na bolamu bwa biso. Tolingi tozala bato ba esengo, tolingi tozala bato ba kimia, tolingi tozala bato ba boboto. E Nzambe, opesi mpe biso mayele, opesi mpe biso bwanya mpo te tokoka komizalisa o kati ya mokili na biso bikelaki yo. Ya solo Nzambe, yo olobi te na Genèse chapitre 2 verset 18, Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ezali malamu te moto azala ye moko. Yango opesaki mobali moninga mwasi mpo ete bafanda na kati ya libala. Nalingi ko consacrer Nzambe baye banso bazali na ba projet ya mariage, ba realiser mariage na kati ya bomoi bwa bango. Nzambe, yo mokeli ya libala, yo olingi ete libala ezala kati na mwasi na mobali. Baye banso bakani kosala libala lisantu, Nzambe, na consacrer projet wana na maboko ma yo, mpo te Nzambe yo kota likambo lya bango. Olongola mikakatano, olongola ba epreuve, olongola ba difficulte, mpo kobala ezali likambo kitoko oyo yo moko Nzambe olingisi. Baye banso batondisami na posa na ya koleka na nzela ya bosembo, na nzela ya malamu, na nzela mpo olingi yo Nzambe ya kobala, benisa bango Nzambe, benisa bango na nzela wana. Kokisa maye manso bakani kosala. Pesa ba makoki na nzela ya mobali, pesa ba makoki na nzela ya mwasi, ba dot eleka malamu. Ba biloko nionso esengeli kolengelama mpo ya libala Nzambe kota likambo wana pesa makoki wana kokisa posa wana na baye banso balingi te Nzambe bakoka kobala libala lisantu benisa bango Nzambe longola mikakatano ba obstacle nionso ekopekisa ba realisation ya ba mariage tala bilenge ebele Nzambe bazali kotelengana bazokoka kobala te bazoyeba pe te ta mosusu babanda wapi misusu posa libala pe ezali te nzambe kotisa posa ya mabala masantu na kati ya mitema ya bilenge kotisa posa wana na kati ya mitema ya bilenge nzambe pe bilenge bie bazali deja na posa wana nzambe kokisa baposa wana ezali posa ya malamu mpo ya bomoi bwa biso nabosani te nzambe baye banso balingi kokende mikili ya mosika mpo ete bakoka kotanga baproje wana nyonso nzambe Napesi yango na maboko ma yo. Ba moyens oyo esengeli mpo ete bazwa mobembo, bazwa pepo, bakende mobembo kotanga, Nzambe, kokisa yango. Ba projets ya ba etudes, kokisa yango, Nzambe. Baye banso bakani, Nzambe, kosala ba entreprises, kosala mwa eloko oyo ekosalisa ye mpo ete akoka kobikisa libota lya ye. Baye bazali dejà na ba entreprises mpe balingi ekola, Nzambe, benisa yango. Sala te ezala prospère, ekola se malamu. Longola mikakatano minso na ba realisation ya ba projets wana. Longola mikakatano nionso na ba realisation ya ba projets ya ba entreprises, ba projets ya autofinancement. Nzambe, nabonzeli yo ba hommes d'affaires baye banso bazali na ba entreprises na bango. Nzambe, okokisa ba projets wana. Baye balingi kokokisa ba posa ebele ya malamu na kati ya bomoi na bango, Nzambe, salisa bango. Tala bilenge baye bazali kolengela kosilisa ba etudes, bazali na ba projets ya ba defense ya ba memoire na bango. Nzambe, zala na bango, accompagner bango na kati ya ba preparation wana, eleka malamu Nzambe, mikakatano ezala te, bakoka kotanga malamu. Ba finaliste baye bazali komilengele Nzambe mpo na kosala examen d'etat na mobu moye, Nzambe, zala na bango, zala na bango Nzambe, tondisa bango na mayele mpe na bwania, sala te bakoka kokende kino na suka, bakata kelasi te, mikakatano ezala te, minerval ezala, ba frais nionso bakosenga Nzambe, pesa bango yango, salisa bango bakoka kozwa yango mpo ete ba examen d'etat ekoka koleka malamu. E Nzambe, nalingi ko consacrer bandeko banso bazali kolela, bazali menacer, kimia ezali te na kati ya bomoi bwa bango, kolota ba ndoto mabe, komona kozali bazali ko menacer bango, kolanda bango, Nzambe, ba esprit incube pe succube, ba makambo manso ekotungisa bomoi ya bana na yo, Nzambe, nabondeli yo olongola yango na kati ya bomoi na bango. Pesa kimia na mitema, pesa kimia na nzoto, pesa kimia na bomoi ya baye banso bazali kosambela sika. Kokisa kitoko pe malamu na kati ya bomoi bwa bango. Nzambe, benisa misala ya maboko, benisa ba projets nionso oyo tokani ko realiser na kati ya bomoi na biso. Benisa ba projets nionso oyo tokani ko realiser na kati ya ba paroisses, na niveau ya ba commissions, na niveau ya ba CVB, Nzambe, na kati ya archidiocèse. Ba projets ezali ebele, ya minene, ya malamu pe ya kitoko mpo na bana ba yo. Yango tobondeli yo Nzambe, okokisa yango na kati ya bomoi na biso. Sala te oyo ya mabe elongwa. Ba projet ya mabe ekokisama te, ezala na kati ya mabota, ezala na kati ya ekolo, ezala na kati ya ba paroisse. Ba projet nyonso ya mabe oyo ezali na kati ya masanga to na kati ya mitema ya bato, Nzambe pekisa yango ekokisama te na kombo ya mwana wa Yesu Kristo. Kasi ba projet ya malamu, ba plan ya malamu, ba action ya malamu ya kitoko oyo tokani kosala mpo na biso moko, mpo na mabota, mpo na paroisse, mpo na ekolo, Nzambe, yango wana nde tosengi na yo Nzambe obenisa yango ekokisama. Eloko moko ezonga sima te Nzambe, ya malamu ekokisama. Monguna azongisa projet moko sima te. Monguna abebisa projet moko ya malamu te mpo ya bana na yo. Oyo nionso Nzambe tokani kosala ya kitoko, kokisela biso yango na nzela ya misala, na nzela ya koluka-luka Nzambe. Projet nionso ya malamu oyo eza na kati ya mitema mya biso, tosengi na yo Nzambe lisungi mpe lisalisi. Toyebi ete Nzambe, soki osalisi biso te, tokokokisa eloko moko ta malonga na kati ya bomoi na biso. Soki otiki biso totambwisi bomoi na biso ndenge tolingi na makanisi ma biso, Nzambe, ya solo opesi biso mayele, kasi mayele wana ezali na ba limite na yango. Mayele wana esukaka na yango. Ya yo nde Nzambe ebandaka. Yango tobondeli yo Nzambe, o accompagner moko moko ya biso na kati ya ba projets ya ye. Otambwisa libota moko moko na kati ya ba projets yango. Otambwisa paroisse, ekolo ya biso, makambo ma biso manso mpo elingi yo Nzambe. Ya malamu oyo obongisi mpo ya biso Nzambe, tozwa yango mpo te mitema mya biso ezala ntango inso na esengo, mitema mya biso etungisama te. Moko na moko wa biso Nzambe azwa oyo ekoki na ye mpo ete azala na esengo. Mpo soki tozangi Nzambe, tokokende koyiba, tokobuka ba bureau, tokosala makambo mabe, tokobuka ba caisse ya l'etat, tokosala makambo mabe oyo yo olingaka te Nzambe. Yango wana tobondeli yo na kati ya projet moko moko oyo ezali na kati ya mitema na biso, osalisa biso mpo ete ekokisama. Tokei epai moto mosusu te, toye epai na yo Nzambe, tobelemisi epai na yo Nzambe, yo mosalisi mpe mosungi, osalisa moko moko ya biso mpe osunga moko moko ya biso, pamba te ozali Nzambe, okotikala Nzambe ya bomoi bwa biso mpo ya lelo, lobi mpe mpo ya bileko biso seko. Amen. Tokosenga lisalisi mpe bolobeli ya Mama Mosantu Maria, Mama a accompagner mpe biso na ba realisations ya ba projets ndenge na ndenge tozali na yango. Mama asambela mpo ya biso na tina te Mwana wa ye Yezu Kristu asalisa moko moko ya biso mpo ete projet ya malamu oyo tokani kosala na bomoi bwa biso ekoka kokokisama. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu, mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, Sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. Yamba bobenisi bwa Nzambe nali kopesa yo sikawa, mon frère, ma sœur. Bobenisi wana e accomplir projet oyo okani kosala na kati ya bomoi bwa yo. Bobenisi wana e realiser projet oyo okani kokokisa na kati ya bomoi bwa yo. Mokonzi azala na bino. Nzambe wa bokasi bonso abenisa projet ya moko moko mpe abatela bino, Tata, Mwana na Elimo Santu. Amen.